Alors abonnez-vous à la chaîne. Salut papa Serge Kamwa. Salut madame. Bonne santé. Santé c'est quoi? Journal et le Bélonini vraiment. Bon, la journée tellement spéciale. Vous avez malamon à dire donc je suis joyeux comme je n'ai jamais été. C'était par quelle occasion Koutanaki na Madame Elmi? Bon, elle fut ma soeur en Christ à l'église. Nous avons la chorale, nous avons une orchestre et un groupe d'adoration. Je suis là, d'ailleurs, elle m'avait séduit à cette époque-là. C'était juste une relation sans avenir, une relation pas sérieuse, si on peut dire ainsi. C'est là qui est, Nathan Mourou, et puis bon, on a et par rapport aux années, je pense, 2011, enfin, je me souviens que les gens qui étaient mais je pense que Lumbashi est dans ça, c'est normal, en 2011. Et aujourd'hui, si je me retrouve entre ces mains, c'est-à-dire, quand on parle de l'eau, on est vraiment des émotions, on a la craquée. Lumbashi, on est dans le moi, ça va voilà. C'est vraiment une relation qui date longtemps. Vraiment. Pour la toute première fois au monde, au centre ni nanzoto na mais on a expliqué biso sentiment no yo kakapo relation en éco même pas coup de roba là et donc idée non roba les athées mais au senti que fille oyo a attiré et l'ourni n'est attiré que vers Elmi. En fait moi j'ai chanté une église garnie bah chante je me souviens dans une réunion qui était dans mon même na président et mon va laisser le gars d'orchestre et tout. Moi je m'étais dit na baginga pour na olinga choriste mukoloana funza ma comme ça baba donc c'est-à-dire na olinga choriste jamais. Oh. Allez bien mais en tout cas j'avais brisé mes principes ou bien le roi sangogo alors là c'est un jour pour na gagne. Donc, avec la mesure, il y a retenir le roi. Donc, en tout cas, j'avais brisé cette loi pour la protéger. Donc, en tout cas, voilà. Ok, parce que l'autre on a dit, il a tiré que vers il a qu'il y a une misou, taille. C'était quoi? En tout cas, avant qu'il vraiment. Elle répondait parfaitement aux critères basiques. Moral, mental, physique et tout. Ok, merci beaucoup. On souhaitait ce que vous avez combien de balles? Waouh, mais. Que balou va bota mingi. Contrairement à ce que moi je pense. Ah ok. Il n'est pas moi tout déborder, mais quant à moi en tout cas. 4. 2, 3, ça suffit. Ok, merci beaucoup papa. Est-ce que vous battez la malam de kabalobagi na civil? En tout cas, je ne fournirai aucun effort pour n'abattre la parce que ce sera. C'est ça, c'est mieux. Tellement naturel. Ok, merci beaucoup alors. Oh. Maman Elmi, on peut expliquer biso relation na yo na mobile na yo pesa biso kombo na ye o expliquer biso beaucoup tanaki wapi e bandaki ndenge nini et puis to koma lelo ndeti to komi boye na jour ya esengo parce que journée ezara journée mon spécial et puis ezara une fois na vie ya mutu asepela ko dans na journal lelo asepela makasi bo o meka ko expliquer biso relation na chéri na yo e bandaki ndenge nini lelo akoma na niveau ya kobala yo. Mon chéri, comment on est? Serge Kamwa. Bon. Serge Kamwa Muluba. Oui, Wakwetu. Moi, famille présidentielle. Famille présidentielle, vraiment. Bon.
c'était bon, avec frère na biso l'église, il y a na orchestre na groupe d'adoration. Donc, t'as ma relation morale les mayoto. Il y a qui tue batibaye bati. Mais après séparation Salamek Namo, Salamek Namo il fait sa vie, moi aussi je fais la mienne. En 2009 ayo ke Lubumbashi, kene Lubumbashi. Boto solaka nezala na okaka bien na mat, kala bien na mat pi petit né, boto solaka nezala ka. De la bosse na moto na ko na L1 2015. 2015 na L1, les bango zaka ya ki joue à rentrer académique na biso. La Zoya université. Mais pour ça que Obenga est zwingati. Na bien le téléphone mais il me dira que na boule na benga yo. Amos no balance atiko pa pantirana. Oh génie. Moi ça papa palo bakabo et c'est ça. Na pamba kabo. D'ailleurs na carte de transport rappelle-moi après. Na carte ya benga les sous. Non na kende cours benga après 18 dans un andako. À 18 il m'a appelé, il a conditions et voilà, aujourd'hui nous sommes là. Ensemble. Ok. Merci beaucoup. Qu'est-ce que papa toi et vraiment Kambo Zoloba. Et n'oubliez pas de s'abonner sur ma grandeur TV officielle. Pour s'abonner massivement. Yanga Yuabino Orfika et ma grandeur à l'Elabino fort. La dynamique bébé Nyarko. Sans toi, voici ça m'intéresse. Non, la mon gars si beau, c'est bon. On a bien notre... Oh, place au tir à la santé. Si on a biso ba cameraman to yo ka moto moguna. Oh ba livado. Moi acte au ba cosiner. Mama yeyo.
Bien que tout à l'heure, la poste est matin ici. Mais là, donc, quand même, le bouquet est là. Mobali, maman, Simba mwana beaucoup. Papa Pandawa, maman Pandakuna. Vous en avez choisi de saga contre papa. Siga, vous avez un état civil. Vous avez ah oui. Debout Congolais. Congolais, unis par le sang, unis dans l'effort pour l'indépendance. Son enfant, longtemps coupé, peuple ardent, par les labeurs, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne, entonner l'hymne sacré de notre solidarité. Fièrement au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré sois le témoin, jour sacré de l'immortel. Serment de liberté que nous léguons à notre prospérité pour toujours. Bonjour. Bonjour. Lelo ezali l'État na mabele ya famille oyo veut dire toye pour la célébration ya mariage ya couple ka moi Nkala Serge ba aussi bobala saki bango na kanisi na coutume o to bengaka mariage coutumier. On a fait ce qu'il faut. Lingo ba pesa ki mbongo ya libala. Libala eutaka na kisheri. Tango elongo na kisheri eye ebimi na miso ya bato. Boye tango ebimi na miso ya bato ekomi na étape ya fiançailles. Tango euti na étape ya fiançailles bolingo ekoli eke pa baboti. Tango ekomi pa baboti les deux familles bafandi moi sina mobali pe bafandi ba se concerter balobi to sangana na miso ya bato. Tango basangana na miso ya famille pour quelques protections na bango de part et d'autre esengi bakoma na miso ya l'État po nzamba za na likolo mabele l'État. Boyelelo ezali papa Serge na mama Elmi. Na mama Elmi yo azali boso na ngayawa na papa Serge basepeli koya kokokisa makambo na bango liboso ya l'État.
alors eloko tozalaka nango bosenga makasi ntango tozosala mosala oyo ntango tozosangisa bato mibale na leta tolingaka public famille collègue relation bayoka baloba te me bayoka. Pourquoi bayoka? Parce que na nsima nango toboyaka mbilinga mbilinga. Mbilinga mbilinga veut dire mwasi oyo toyebi ye te mobali yango kutu atikalaka na nyongo wana ekomaka deja mbilinga mbilinga. Boye biso tokangisaka tokabolaka te po soki oyo kozonga epa na biso lobi o mwasi wana lisusu te biso tozwaka sur role wana te ekomaka makambo ya parti oyo tobengi tribunal. Tozokende na likambo oyo etali libala mboka na biso eza na mibeko nango. Mboka na biso eza na baarticle oyo epesa oyo etia concernant libala ndenge nini bakoki kotambola. Article na biso 444 ezolobela biso elobi le mari est le chef du ménage. Les époux se doivent protection mutuelle. Quand on a la protection mutuelle, il dit que de part et d'autre. La femme doit protéger son mari et le mari aussi doit protéger son épouse. Article 444. Bon, nous avons directement papa Nangai Serge. Bakoti awa abikeleke na bino zaki mukie makasi. Na ebite pour na dino. Papa Serge, article na biso ezolobela biso que le mari est le chef du ménage. Chef nani bazolobela. Eza chef akobeta ka fui mute yo yokaki te mukolo wana na leta balobaki na za chef. Fukama. Non. Ki chef na yo, eza ki chef ezali ke mwasi pa oki koloba likambo na sepeli nango te. O muto babengi chef, aza mutu oyo ifa yeba mutu ya azotambusa. Baki kozwa n'importe qui te baki kotia ka chef quelque part. Bayebe etamboli na ye te. O chef mususu akoma wana soki ka otie a sanctionner. Explication ayokaka te. O naza chef te. Boki chef na mutu anja ko isayo soki totali chef bato bako isaka ye zaka bato ba na se na ye. Bato ba na se na ye pourquoi? Bango ba vivaka mingi chef azaka mingi na kati ya bureau. Ndenge mona ina lobake papa azalaka presque toute la journée na ndako te. Mutu azaka na ndako ezalaka mwasi. Malgré to koma na émancipation esenga mwasi abimi mobali pa abimi. Mobali oyo azali chef oyo tozolobela sikoyo. Papa Serge kibokonzi na yo oyo bazobenga yo chef elingi koloba te bapesa yo kombo ya Shérif te bapesa yo kombo ya Gillette te. Vous savez, il y a de maris oyo azalaka soki aye ole mwasi asepela mwasi abiye pa ye avant boye ndenge nini. Veut dire oya avant boye ndenge nini mpona nini soki kopo ekwei ekomi problème na yo. Soki lutu eleli ekomi problème na yo. Non, ça c'est pas digne d'un chef. Chef azali mutu azaka na motema munene ya kosupporter. Tango mosusu mama Elmi ndenge aza boye ya mesala neso alamuki na ntongo alia akwanga. Sikoyo yo logo oza chef obi te yo yokai mambalobaki teke nga naza chef na ndako awa mutu tuso alamuki na ntongo loso. Non, chef azaka bongo te. Solola na mama malamu kokokoya na yo na komata na yo ezo dépendre na ye. Chef azali mutu oyo biso toza batu mwindu, nous sommes des Africains. Mingi mingi tovanda teka mwasi na mobali na bana. Pongomona bana tata mwasi baye bana noko baye nyonso wana na mutu na yo chef. Chef azana parti pris te.
chef aza mutu oyo soki bapesi rapport il faut gérer yango a contrôler yango ayebaka eloko nini na koloba. Chef azali mutu azora décision na kanda te. Chef aza mutu azora décision na sous ya sentiment te. Chef aza mutu azora décision tango mutu na eza kimia normal dans une décision. Décision na se ya kanda okobomisa bato. Oki kosala eloko moko na longo regretter. Chef azali mutu oyo esengeli azala malamu. Aza mutu moko soka azate bato ba sentir que vie des ali. Tant chef na biso azalaka. Na ndako fo eza ndengo wana bato bazotuna papa tisiko no yete bazobenga yo papa oler nini ko. Dès que chef onga na olobela ki chef amapinga te. Po en général soka azopesa ba mbolombolo na ye ba ordre. Quand il donne des ordres ngana sina moni mukonzi a giflé mbolombolo alobi merci chef. Parce que il est le chef. Parce que chef obso to lobela awa eza ya bongo te. Ki chef obso to lobela eza ki chef ya un responsable tout fait. Et cela ne veut pas dire que le chef faut ya manyon so mususu eza ya boboya. Ya malamu ozoswa. Et puis, mboka na biso ya lelo makambo eza mingi. Papa nanga Serge, soko linyo vana malamu na mama Elmi, il faut en sincérité. Et ko sunga yo. Ngana sina ki mibale bazoba moi si so la ki se mbongo nyonso sali erreur. Qui t'a dit ça? Yo sali erreur. Au sali erreur te au contraire. On va à l'aise parce que ayebi ke mobile nanga azwaka salaire na ye ezaka $500. Soko ina 500, botie na mesa. Ki chef ne longwete. Soko ina 500 botie na mesa, olakisi salaire na ye, okolata liputa te. So na zoba kolata liputa linkolobake, elinkolobate ke moi si muta koma commander, tu restes le chef. Au contraire, moi si soko lakisi ko lingi mingi, oza na vérité. OK, tumbo la bolingo ne place lali. Bon abolingo c'est la femme qui aime. Mobala kumba na na ekara mais moi si so alingi mokili mumbe ba ke moi si wana alingi un tel. Parce que si ton moni basi ozomona moi si ya valeur to loba, valeur ni na loba. Comme sur na niveau musala ele cheftain. Mais on remonte tellement azui bolingo makasi na mutu moko azana sena ye. Elle se donne na mutu wana. Po azui oya bandai koluka. Moi si azwaka ka oyo mobali apesa ka ye. Soki ozonyo kola moi si ko kansate ko zo sala bien. Beti penza na eloko moko pe ezaki ata ya osilikate. Ki chef ezo sala okana makila ki chef kaka. Obeti. Tango yo sisi ko beti ebise na lingi na lia. Olingi olia wana nini fufu balambela yo te. Siko moi si azolamba maya miso ezokita. Moi si azolamba libala pe ana yaka penza. So na vanda na ngaya so pe aka mobalo nda olanda nga. Yem ta osala boye. Papa, oluka bandoki bazate. Oluka bandoki bazate. Aleli, lokolo za chef, moya sa lezate, alambi fufu, achelio na mesa. Yo lié. OK, musalo zongi mabo pamba, oluka bandoki. Doki azate. Doki eza yo mo misalo zo sala. Chef azali mutu faye bake moi si nanga yoyo alinga teloko mo. Nini na okiko yebisa ya likambo oyo ekopesa ye pasi te. Eza te yo koma obenga moi si oyo aza porte malheur te. Moi si aza porte malheur te. Chef azana mutu oyo azalaka na sentiment te. Asaka likambo na sentiment te. Babalaka mutu pona mawa te. So bali mutu na pona mawa un jour tango mona mawa ne silio rebellion koti
boye papa nanga Serge moi so avandi liboso na biso lelo biso toyebaki ye te yo mpe famille ya mwasi oyo eyebaki yo te ntango bino mibale bosepeli yango boye bosangisi bato yeba ndenge akovanda na ye basi mosusu bazalaka azomona mabe azoloba te c'est très dangereux mobali ozomona mwasi azosala mabe ozoloba te oyo so nalobi akoya koboya non ntango mosusu ye azosala yango azoyeba te il faut papa oyeba aire nini okoreproche mama na place nini na maloba nini eza te kaka na kati ya lupango boye yo poza na oyo yo portier mpe bato mosusu kaka lokola asalaki likambo jamais etikala kosuka na ndako ebimaka ya libanda non c'est pas bien wana banda na bandaki nazolobela kaka papa Serge pourquoi nazolobela papa Serge c'est lui le chef ata jo bato balobaka o soki ozolakisa mwasi mbongo mwasi akomonela yo non au contraire kutu ayebi déjà ke kozwela ya mobali na nga esuki boye il faut nasala dépense ya kosala ke mobali wana asouffrir te po yo chaque jour na ntongo otikela ngai $20 mokolo opiaka $10 na ozwa te po nayebi te na poche na yo mbongo ezali oto eza te c'est comme si ozwa yango ka na armoire moko opesaka ngai tandis que so oyebisa nga ke 500 yango oyo nayebi ke tokogere yango ndenge nini ti tokoma la fin du mois c'est presque ça papa maman Elmi akoki mpe kobela oassiste ye famille ekoza na problème oassiste bango elingi koloba te ke oke kotala bokilo ezaka so boke bino mibale na bolingo des surprises agréables esala bien okendai na yo kotala mpenza bafamille na ye ya yebi te asutukaka oyo nazalaki kuna tozalaki na papa bona c'est-à-dire epo baelmi so baza mibali mibale bandeko mibale ya mibali soki otamboli ndenge wana obakisami okomi mwana ya mobali ya misato na famille wana omwa makambo susu bazo consulter yo na place ba consulter ba propre bandeko na bango parce que ba bite mbongo so to pesi likambo to nango besoin a osala so pesi Patrick a kolia papa bokilo ko monduka yo to ya kosela ka yema ka ko vandi na bango maman na ngai Elmi obimile tungo na popi qui est très jolie mais dingo lo baté lo là joli et comme problème moi si babala ke pona kitoko te babala moi si na comportement na mutu moi mobali oyo asepeli konorer olelo papa Serge akendaki na famille na bino ako biso basi nde tozala kozo umela olobaki boyo zo umela akokisi siko lokola ya kokisi j'ai komi pa na yo voilà ça mamna yo ndo koti na terrain oye déjà ninga kotaki na terrain longi déjà tour na yo sko koti na terrain est-ce que kobima fouter est-ce qu'on bête balle bien c'est ça le problème moi si azalaka muto aza douce omoni munoko bato misusu ezaka na mangala soki apesi yo neti olomola bilamba mais je vous dis ce qui est vrai yo mota mosoko mituna pourquoi mama mwasi azalaka bongo te kokanisa te basemeki misusu oyo bafandi ya basepeli basepeli bango te solola na bango ndambu balingi te panza bango po balingi te pourquoi ozwi mwana na bango ozwi mwana na bango akomi partage ndeni ntango mosusu mama bango ntango andako leke na kilote na ntongo aderange mama bango mama biloko nanga ezapi mama bango eza kosala bien
Si quoi comme il soit l'amour qui attendez Serge Azar. Ça nous Serge mtaza ko lié lango. Yo zuma na batuke na ye. Yo nem to zuiye. Malgré ye pe azo yo ko longwa me yo pe ayo nem to zui mwana na bango. L'homme qui te dans longwe. Yo ndesiko ake kwa na yoti. Oh le roi ça sali baza sune sika okende. Ya ezika okende pe komaka. Et comme ratango, oyebi batu mususu ko kansate, batu nyonso mona mibali bazo mela na terrasse bazo langwa ce sont des soulards. Mususu aoki mona ndako leki makelele. Ana zonga na ko ta lalis malagoto. Moi si azala bo. O luka bandoki bazate. Oh, mulimo célibé zola nangeza la na ngote mulimo célibé. Oh, namona qui est na coin. Moi si à madame alanda mobile ska ba pesi rapport te kaza na coin. Mais akoyat. Pour mobile tant hollandais na coin na so. Parce que oyeko sala nini yo esika na yo eza na ndako. Ke bana ba rapport a pamba. Rapport a pamba ya ndenge nini? Kama mtu so yebiso amona ki Serge na coin. Omona qui est wapi? Yo kangili puta non. Si vous avez tambola te Serge ako tambola pe na ba camarade ya tambola te. Papa na habite ko ya kalobi na to. Moi si malamu. Apesa ka mobali ne bande ko biso toza pona roloba. Ngana zo mo abilo sote na mo abango mibale. C'est à elle que je parle. Si. Pourquoi? Na lobby 4h du matin pour la nini. Et donc on les a point clé robongisa mutu, robomisa mutu, robebisa ye. Mobile normal. Asa kana posa moi si na ye na bata wana. Ba R wana na lobby. Siko yo moni kaka, muninga sima oboyo tikanga yi. Webi kende kona minota yake afinga kinga. Est-ce que c'est son problème? Ayaki na pokwa, azaki kolia. Tango asisa ki boza ota TV, poano yebisa ki ete. Il faut yebisa na 4h po yebike, lokola za na posa na yo. Akoloba bo, siko lingi na salele nini chéri, na sala ye nini. Alongwa kakao. Azolongwa na 5h. Est-ce que yo tongi otobomi? Mama bokilo ya mabaza la kate. Mama bokilo ya mabe azalaka te. Semeki ya mabe azalaka te. Yebaka ndenge ovandela naye po ba semeki nyonso ba olinga ote. Elingo bateke yo linga bango te. Ona zakuna te. De kutunga jaba si bachenga lopete mama. Te. Te pona nini? Tango yozo pese rapport na ya 4h du matin wana. Apandi. Ala mukatonga bimi abengani bandeko na ye. Yo sepeli. Donc lokola yonde mama ndako batu bazana droit ezaka bandeko na yo. Soki baye baleki na cuisine pa na yo ça va bravo. Mama na bino elmi. Mama na yo kaka ndaza na droit ko vanda na canapé. Mabo kilo na kiti ya plastique na veranda. Boete. Boyete parce que oyebite nde bosangani boye na conjoncture ya mboka bokomiti na niveau oyo c'est que cet homme a pesé de tout son poids pour pousser na pembeni na yo pe a valoriser yo. Alors eza occasion te po yo lukele ba problème na famille na ye non. Pourtant, nous na famille na bon bayebi ke ya Serge azalaki soko lobika ke non. Toza na problème ya fête. Ya Serge bandoya akokota na likabo organisation ti fête wane ko sala. Mais siko c'est le contraire, Serge so ba bengi 2-3 fois yo ya mingi yo weli téléphone. Ozu téléphone à Serge pas.
zala bien na babokilo kende kotala babokilo sunga babokilo ya kopesa soki ezali pesa babokilo amour et affection eza eloko nini bolingo ntango ekoti na motema ya mutu abimisi ezali ba acte nde bolingo eza bolingo akoloba te je t'aime non des actes mobali na akendaki mosala oyoki ki asalaki boye me zela ye akoya te yo obengi bamo o telefone oyebi place azali te oyebi bato aza na bango te oyebi eloko azosala te mutu mosuku obengika bomoni makambo ye nga na se namoni mwasi mosusu toute la journée elle est bien so atali montre mobali nakomaka 17h ye na 16h45 abandi fièvre tandis qu'aza na fièvre te po basemeki baza na ndako mama na ngali yoka makambo kaka mobali akoti boye mais elmino aza na chambre kaka mobali akoti boye yo fidiki badra mais ozominyokola te o bango bazolobaloba baza makelele yango nazokoka te yango nalali na chambre non mama kota na famille ya mwana mobali oyo so bazaka na bana basi 3 yo komi 4e bama bokilo balinga bongo mwelo alito oyo sombeli oyo yeli mwa lipapa mama lipapa ona moni kokoka yo sombeli lipapa kenaka pa mama na bino te mukolo Serge akobaluka pe ka boya ke kuta mutu moko asombela mama ne mapapa ta 5 ya bayo siko ekomi ke baloki ngai basani ngabo bandeko kisi ya libala ezalaka te kisi ya bolingo ezalaka te o bazwa ye kasi balambeli elo te kuna baolfungole chemise baolongole sapatu yo soki ayawe epa na yo ye moko ake kozwa biloko akolia na armoire ye kotia amiliela mobali azaka mwana moke akolaka te il faut mobali soki akei azovanda okatisa bi est ce que elmi mpenza nazonga kaka aliaka place mosusu te soki nale abongo biloko elmi nani akopesa ngai il faut faire des cadeaux de part et d'autre ozopesa mobali no maloba ya malamu bamisusu po abenga mwasi ne chéri kaka na chambre na miso bato azotalatala mibali misusu kutu bakoma kobenga mwasi yo bongo te yo moto kolinga ke papa Serge oyo abundi etumba oyo akomiti lelo mokolo ya lelo abonga kobonga ya Serge ezodépendre na yo kobonga ya Serge ezodépendre na yo nalobi te yo kekata bilanga mpo ya kopesa mbongo te kovanda na ye malamu kopesaka ye conseil moto abimaki aye oyebi mambo akutanaki nango na journée te na mosala stress ezalaka ya makasi ta mosusu omona chef moko andi ogangeluka bo explike alingi koyoka te sikoyo oye na ndako oyokuta ata motu moko ayambi yo aberse yo donc okimi mbula oye na ebali opoli kaka kitoko esombaka libala te kobala ezaka grâce kobala eza grâce nayebi ke ndenge bosangani boye bana bakoya ta mosusu na pokwa lelo mwana ye mpona nini mwana nano aloba te ke bobota ngai mwana tikala koloba eloko wana te kote bazalaka so mpe wapi o bobota ngai te kaka biso moko na basentima na biso mwana asali nini aye sikoyo ntango mwana ye asime baresponsabilité na yo en tant que parent tangisa mwana bien, ça fait du bien. Lakisa mwana nzela nzambe, c'est plus mieux.
cadeau ya munene parent akopesa na mwana na ye, ce sont des études. Cadeau oyo eza na prix te. Parce que muto atangi avant kota mabele oyo diplôme na ye kofuta ye. Biso état civil musala na biso tango yo boti mwana na yo. Il faut ya enregistrer un état civil. Avant qu'il y a 3 mois pour avoir acte de naissance na ye. Là c'est gratuit. Ngana sepela ka obosa na yo. So mona komika na 4 mois. So ko yeka wa chuchunga vite hein. Kende na tribunal zwa jugement supplétif. On a déjà kuno yoka o $150. Tandis que tant zolo ba wa tant bobota 90 jours c'est gratuit. Moi j'ai eu acte de naissance na ye. Et ça sera très utile. Boye mboka na biso epesa biso 3 régimes matrimoniaux. 3 régimes matrimoniaux wana na ningi na lobela eza nini? Ezali ba régime oyo de l'autre comment omona makambo ebele. Biso te ko sangisa bino awa, boyebisi biso régime na bino boponaki. Parmi ces 3 régimes, bolobi yango na miso ya batu, na miso ya famille, na miso ya l'état toyoki. Okomona couple wana ekei, mukoloko ya ko retirer acte de mariage, o te changer régime. Bo changer régime bona nini? Bolokola mwana mwasi nzamba pambola kiye. Bolandanga bien. Mwana mwasi nzamba pambola kiye. Ya zana jeep, papa Serge aza mutamakolo. Mais bolingo ndeka mtesangisi bango. Yo tata mwasi ya mwana mwasi, makambo na etali yote. Régime bango bakoponezali ndenge bango mibale bayokanaki. Biso to sito moni yango avant to mata ko célébrer mariage, ba famille ya mwasi basali kinzondi. Ici à la commune, au régime mwana kozala te, il faut ezala kaka séparation de biens. Nani ayebi soki mwana nda kozala nango suka na suka. Mobile a kozwa te. Tolingi tolimbola ba régime wana. Premier régime ezali séparation de biens. Po ezali 3 régimes matrimoniaux oyo mboka na biso mobeko na biso mboka epesa. Tant tozo be la séparation de biens veut dire Serge papa nanga Serge avant kutana Elmi azaki na bozwi na ye na oyo azwaki ava bakutana na oyo akozwa ntango bakobala na watango tokotia bango lopete etikali kaya ye Elmi soki mobali alobi okotambola makolo te zwa Mercedes wana tambolaka nango mokoloko tout yango okofuta wana séparation de biens. Elmi asalaka ba voyage aza ba camion na ye. Yo soko chende ko na yo kuna ke ko yiba akofuta. Oki régime tozolo be la séparation des biens wana premier régime. Deuxième régime na boyebi mwana mobali. Koya na famille ezaka na ndenge bele musuna ba colstra. Musuna fenêtre. Ya yembi. Musuna porte. Koya kote la yuwa. Na porte. Atikali na nyongo te mwa mbalo. Ata ya limite. C'est bon betele maboko. Bosepeli azala bokilo na bino n'est-ce pas?
Pardon? Non. Oyo fotala okota tina chambre. Otala soki mama elmi asukolaka badra bien. Otala soka biko tanda mbetu. Otala soka ebi musana nango. Si. Po akamususu ezandi ngomoni bango boye. Moye ba yebisa ba parents ezate. Et comme à Kabat Bazobunda Babundi na midi, Babundi na Pora, on va dire que Babundi nini. Donc, ils ont Mukumba ya ba témoin. On te benga fi ba parents. Ils ont Mukumba na bango parce que bande ko baka ezebele. Au moins na muba msali ne ko skolate. On va li bazara ko bana mike hein. Oui. Hein? Excusez-moi papa. Au moins mi ba msusu ali na yete. Changer tes sous-vêtements, lingi na yete. Mais c'est la vérité. Et bien dit pe bitumba. Et comme il peut boire au Kaboul. Oboti lelo. Neko zabo oboti. Maman kuna pe aboti. Il faut éviter que moi c'est libala. Akina ala tarabiseta akina ngoti na coin. So azam mututu azalaka se bitumbeza na kwa ya potimba okesani. Donc nyoso aniza musana yo. C'est que bino pe bo sepeli bango babalana. Si oh tout sepeli. Bala ba sepeli bo betela bango mabo. Libale sala makina nute, libale linge sala. Papa botele ni no libale. Kole loko kole. Excusez-moi. Bosunganga micro ezate. Wakelele ko na moment oyo tolingaka tozala poto yoka le papa Serge akutanaki na bwana oyo biso tozalaki te mais tolingi toyeba maloba oyo ekosaki mwana mwasi oyo. Papa Serge, liboso à l'état na ba famille. Osepeli kozwa elmi loko. Omoni mukolo bakutanaki. Papa Serge, azale loko moko alobelaki mwana mwasi oyo. Nde tindaki ya kwe. Là c'était en secret, bango mibale. Na oye pa zongisaki ezalaka ya bango soki pe na coin, soki pe na tunnel. Ah oui. Alors sikoyo biso pe lokwa toye. Il faut to sani, toyoka. Papa Serge malobe pas là. OK. Oui. Tant ozo loba, ozo kotisa ye lobete. Oui, chérie. Oui. S'il vous plaît. Je me demanderai de choisir entre toi et ma vie. Je choisirai ma vie. Mais tu peux fuir sans doute, ne sachant pas que ma vie, c'est toi. Et voilà aujourd'hui, devant l'État, devant mes très chers parents, devant nos invités, je te fais porter cet anneau comme signe de mon amour indéfectible et implacable. Et je te promets d'être toujours fidèle à toi, de t'aimer, de te chérir
jusqu'à la fin de mes jours. Papa, tu t'en as coupé à tirer la reine maloba. Papa, tout. Votre attention, s'il vous plaît. On décolle. Est-ce que mon amour? Tu sais, hier sans toi, c'est la mort. Et aujourd'hui avec toi, cela. Tu es mon présent et mon avenir. Tu es une partie de moi. Et un bout de mon âme. Et un morceau. Elmi. Allez, vous ne savez pas, c'est quoi le problème, les amis? Voilà les acquis théorie. C'est quoi? Oh, puis le lobby, vous avez un misala. L'État doit autoriser en gros. Ici, c'est pas l'église. Si. Avant vous nango. Alors, papa na biso. Bande ko bolanda papa ali a mwasi na yembanga. Comme moi c'est la mobile. Comme moi c'est la mobile et je vous félicite. Mais c'est ça félicitations. Ah oui. Nazolobela bana basi bamona Serge na coin. Nazolobela bana basi bapesaka Serge mbote na tongo na midi na pokwa. Bango zopesa papa Serge mbote oyo bakazala mwasi na ye. Quand on tient trouble la couple, s'il vous plaît. Bon, la musique. Bah, témoin, vous s'apprêtez pour la signature. La témoin à Dubaï. Papa, si il y a eu déjà, tout ce qui est tout au bas, c'est beaucoup.
Baza ba ministre. Toza na posa ya responsable moko na famille ya Papa Serge. Responsable moko na famille ya Papa Serge. Papa na ye azali? Oui. Papa yaka? Azali. Yaka papa. Papa Mata. Michael. Papa A. Responsable moko pa Elmi. Papa. Papa na ye.